Alléluia. Jamais. Shalom. Alléluia. Alléluia. Shalom. Shalom, nous votons ensemble, le peuple de Dieu. Alléluia. Zambe na belelio papa. Alléluia. Kobuka mabolongo Zambe na mesana. Kobondela nkolo na mesana. Alléluia. Ambulela. Zambe na belelio. Oza Nzambe ya bapaka na nga Yesu Masia. Oza Nzambe ya Abraham, Isaac pe Jacob. Oh, alléluia. Oza Nzambe kotikala Nzambe. Alléluia. Nzambe akomisa au vainqueur. Alléluia. Tout à tolo pona kombo na Yesu Masia. Shalom. Mama na ngai Alice. Mama Benedicte. Shalom. Nzambe apambola libota na Nzambe. Toza wana. Kombo kaka moko to glorifiaka. Kombo kaka moko to elevaka. Alléluia. Ozo partager la vidéo pour la gloire de l'Éternel. On a bande comme sous-soupé, bazwa grâce. Onkolo azo sa la biso. Alléluia. Abeninga mo santo. Makambo ya kale. O makambo ya kale comment le passé. Alléluia. Nkolo a changé d'identité. O comment mo santo. Je senga na yo makambo nyonso akala et disparaître. Et je senga na yo makambo nyonso. Alléluia. O eleketikala. Tala en avant. Bwaka misiliboso. Alléluia. O eleki. Makambo nyonso akala eleka. O koma sika. Nzamba chanja yo identité. A komisona makambo sika. Apesa o kombo ya sika. Alléluia. Akoma ko benga o mo santu. Alléluia. Zamba lamu. Mama na shalom. Toza na présence Nzambe. Toza na tango oyo to pusanaka. Zamba zo besika mi balemi sa to basanga na kombo na ye. Yaza katikati nesika na. Biso to sanganaka pona bit. Pona bit. Alléluia.
Et notre but, moto aebi yango, aza moto akozala toujours présent. Moto aebi bit na ye, alléluia. Aza moto akokimaka toujours na lombango, kozalaka parce que aebi ngonga te, aebi jour te. Ah, biso toza wana pona ko glorifiaka Nzambe. Toza wana pona ko perseveraka. To poussa na mapene ya Nzambe. Po to yebi ke toza ba Eli. Eza likambo ya personnalité. Eza likambo ya individuel. Alléluia. Eza individuel. Eza likambo ya le sali na ninkoloba. C'est-à-dire ozo poussa na no pona bato mokili. Ozo poussa na po oza moko ya Nzambe. Oyebi yo moko. Conscience. Oyebi tina parce que sagesse o Nzambe azo pesa yo. Yango ze sala yo ko persévérer. Yango ze sala ko poussa na pe na Nzambe. Tozo kima vers le but. Alléluia. Tozo kima pona ko kokisa bit na biso. Nani akoki koyeba lo biso ke za Nzambe te. Lolo yo moni yango, gloire à Dieu. Lolo yo komi yango, gloire à Dieu. Mais za misusu o ba eba ki ke lelo fo ba koma yango. O ba za ki men ba projet, ba programme ya makola lelo ka se permettre te. Alléluia. Yango tika ete yo eba bit na yo. O yaka ko sangana na tina. Tika ete yo eba bit nini yo pousse na repa ya nkolo. Moto azo eba bit ya likambo azo ela. Aza moto oyo ako s'intéresser na makambo nkolo. Aza moto ako kababo moine na Yesu Masiya parce que bit na yo, alléluia, eza ko kima vers na nkolo, alléluia. Eza ko poussa na courir vers le but pour remporter les prix de la vocation céleste de Dieu en Jésus-Christ. Yango wane bit na yo. Moyenge beli. Tango yango yo. Nzamba ko tunaka yo. Oyoka kite. Esengo na moto zoyoka. O bato misusu bazwaki grâce ko yoka te. Esengo na moto zo mona. O bato misusu bazwi grâce ya ko mona te. To sanganaka na bit. To sanganaka na tina. To invokaka Nzambe. To elevaka kombo ya nkolo. Pona ko persévérer to koma tina suka. Pona bit moko. Alléluia. Les salis. To hériter le royaume des cieux. Ozo kima mbango na tina. Ozo na bit moko. Un enfant de Dieu. Nous avons un but. Nous avons un but. Tant on motozo bon de la kaka ozo ebate bit nini. Te oyaka na tina. Ozo apona yo shalom mama nanga Chantal mambo kaka. Toza awa na tina. Esengo na yo motozo eba serviteur azo eba. Pourquoi za katikati nesiko? Poza awa te pona ko mona elongi ya moto. Oza awa te pona ko mona soki nani. Otala te oza na bit na yo individuel, personnel. Bit na yo ezakaka le royaume des cieux. Bit na yo ozo kima vers ton bit. Alléluia. Ozo poussa na bit no afin que osa nini okokisa yango na se ya mokili. Oh shalom mama nanga nasima yemba. Bit na yo ezanini. Un chrétien esenga na eba bit ni na sangana. Pourquoi to sangana la biso nyos to sangana? Pourquoi? Parce que nous avons un but. Tozo courir vers le but. Alléluia. To sangana te pona ko sangana. To bondela te pona ko bondela. Aweza mangomba te ya saka to sangisa. Yakaba mona biso te bit. Chacun a son bit. Mais bit amoza moko le même en esprit. Chacun a des bit na e. Mais bit na e yango faisa le même so que toza ensemble. Parce que biso nyonso bit na biso za moko le royaume des cieux. Yango wana mama na dikam na biso lelo. Thème na biso ezali na Philippiens 3, 14, notre thème. Alléluia. Je cours vers le but pour remporter les prix de la vocation céleste de Dieu en Jésus-Christ. Oh, yoko kiko. Alléluia. Oko kite ko poussana. To ko remporter
les prix de la vocation sans passer par Jésus-Christ. But na eza kaka. Ya ko courir pour remporter quelque chose, c'est le ciel. Na likolo, l'éternité na lo baratango nyos. But na yo eza kate yo omonao le mariage. Yo monao la bénédiction. Yo monao te bit. Base na maram na biso seul. Bit. Voilà. Et ya monde thème na biso. Et ya monde thème na biso maman la likamu na biso. Alors bit wana monguni ayebi yango. Ayebi ke bato so na tiki bango bako atteindre objectif. Alors il faut na bundisa bango. Pour na kwei sebele, pour ngala kufanga mokote. Parce que ya yebi ke asa impardonnable. A yebi ke ya blasphème contre le Saint-Esprit. Qui peut empêcher ton but si tu es un élu de Dieu? Pourquoi pas au se réveiller dans moment oyo? Pourquoi pas au telema côté la likolo papa lerni to komi tango nini makambo oyo senga volonté les anini. Yango nzambe lelo ko yebisa biso esenge na biso toyeba to sangana ka pona nini. Oui to yoka ka persévérer oya ko persévérer na suka yende akolonga oya ko garder parole en nzambe kino na suka yende akozala couronner mais bit nango lelo nkola ekoloba je cours vers le but pour remporter les prix de la vocation céleste de Dieu en Jésus-Christ. Yango nde bit na biso sans plus tarder. Zoa attitude. D'abord, il y a moto à zoya pour na bit naï. Attitude à moto à ebi que bit n'est pas pour rapporter quelque chose. Alléluia. Alors, attitude n'est pas pour la concentrer. Quand tu es déjà dans la chambre, aza makamba secret. Eza makamba di solo ya litoi. Eza makamba ko disposer mon thème. Ko yabi yate parce que ko leka yo na matoi. Oko yoka ka makambo soko ye mobimba. Oko comprendre makambo nazo ngalo ba soko disposer nzambe motema. Oko comprendre ko bonde la kana bit. Yango la loba ki lobi les restes c'est automatique. Pour yo yebo za motalikolo. Oza eli, oza affectionné dans des choses d'en haut. Alléluia. Et le reste c'est automatique. Yango nzambe po mona que c'est automatique nzamba lobi. Moto ya kozana na posa makambo oto ko tuna ko leni na kolata nini eza makambo ba païen. Eza ya bisote apesu exemple ndeke kutu asalaka te ali akabongo yo moto yebi bit na yo moto yebi koza eli. Alléluia. Esenge na oyeba ke tozo bongisa tozo préparer enlèvement pour to koma na bit tozo ko persévérer pour to koma na bit. Alléluia. Moto ko koma kana bit c'est-à-dire moto a persévérer qui moto aza moponami. Amen, amen, amen. Nzamba pambola moto za connecté, partagez la vidéo parce que eza pe ko sala nzambe. Pour moko ko yoka liloba o atana mosika ataza ki no mbet hôpital azo yoka et puis c'est bon moi parce que la parole de Dieu est la musaka nde makambo. Au nom de Jésus-Christ, na ke ko fungana na komi na nzambe. Na mokanda ya Philippiens 3 de 6 à 21. Ma komeza molai me foto koma ni sika wana. Ma komi ko za molai me za nzambe. Nzamba za ka monene. Toko bandele yo ti lobi me to zwa o eza important. Na ke kotanga ma komi na nzambe. Na Philippiens 3 chapitre 6 non, Philippiens chapitre 3 verset 6 à 21. Voilà Nakei. Quant aux zèles persécuteurs de l'église, irréprochables à l'égard de la justice de la loi, de la justice de la loi, mais ces choses qui étaient pour moi des gains, je les ai regardées comme une perte à cause de Jésus-Christ. Ah voilà moto azana bit. Makambo ya monaki lokola bénéfice. To gain moko boy. Makambo ya monaka lokola importance mo na se ya mokili oyo. Yoka asali nini? Je les ai. Makombi lobi yango.
nzambe aza bolingwa. Tala yo okoki kaka kotika makambo to komona makambo ezaki lokola intérêt mona mokili o soki kaka oyebi bit na yo. Alléluia. Moto ayebi bit na ye ako abandonaka nyonso yongo yokake natika nyonso po na Yesu. Na tika nyonso po na Yesu. Tika nyonso esiko zoloka na tika nyonso po na Yesu. J'ai tout abandonné pour le Seigneur Jésus-Christ. Abandonne tout pour na Yesu Masia. Oko comprendre pour yo ebi bit. Yango no moni makambo no nyonso akala. Fait comme aller passer. Nkola komisa kabato ndenge wana. Nakei na sete, mais ces choses qui étaient pour moi des gains. Anazo ningo comprendre ka tant nazo tanga yo malgré tout ce qu'on suit tant autant te mais comprendre ka parole za kanzambe nkolo suko azo mi se dévoiler. Yo monika de critique mais to la nzambe litoyi na biso to sala kuna to comprendre. Nkola lo biboye mais ces choses qui étaient pour moi des gains, je les ai regardés comme une perte à cause de Christ. Namoni yango lokwa perte, makambo na pesa ka important, makambo ezaki lokwa bénéfice na bomo nanga, makambo ezaki lokwa minene, o bato mokili bazo mona, ba misolo, ba bien biloko mokili oyo, namoni yango lokwa perte ya temps à cause ya Christ. Et yango zongi sa makambo nyonso sima. Monango pamba. Tsanzambe liboso langage ankolo yango wana. Mona nyonso pamba. Tsanzambe liboso, mon ensemble en première position. Et tu comprendras, alléluia, des choses cachées. Nakaina 8. Et même, je regarde toutes choses comme une perte à cause de l'excellence de la connaissance de Jésus-Christ, mon Seigneur. D'abord. Donc, au moment nyonso pamba parce que excellence connaissance nzamba zo kotisa tant ozo za disposer ce que vous pas nzambe vraiment oza penza wana yebaka ke oko comprendre que zo mayele moko boyi et mayele wana za connaissance excellence yango yokaka bato bayebi balobani mbongo epesaka mayele te kasi mayele nde epesaka mbongo. Shalom. Tango zo tika nyonso pono kozwa connaissance, kozwa excellent connaissance, yoko comprendre que connaissance eza motuya, connaissance eza sagesse, connaissance eza force, connaissance eza bomengo. La sagesse et ça la Daniel. Alléluia. Tika nyonso luka connaissance, excellent connaissance, ou soit sagesse spirituelle, ou soit mayele o ba bazo ko comprendre et non mayele sagesse ya bo moto physique. Non, nazo lobla awa excellent connaissance de Jésus-Christ mon Seigneur pour lequel j'ai renoncé à tout. Et je le regarde comme de la boue afin de gagner Christ. Namoni nyonso pamba lokola mabele pona ko gagner Yesu Masia na bomo inangai. Mona nyonso pamba vanité de vanité mabele terre pona ko gagner Christ. Moto azan bit. Moto azokima vers le bit. Amonaka nyonso ya ser mokili o pamba pona ko gagner Christ. Ce qui a kaka excellent connaissance et makambo et bomba minasima wana. Yango zo mon avons avoir des hommes sages qui d'avoir plusieurs intellectuels comme le roi avait beaucoup de sages physiques et des intellectuels physiques mais ba kokate ko limbolela ye ndoto. Et c'est là qui moto azana excellente sagesse. Et c'est là qui moto azana excellente connaissance. Yango wano zo mona ke tika nyoso kota muzindo méditer jour et nuit au comprendre penser à Christ. Au comprendre bit na yo. Au kima mba na bit pour nous remporter quelque chose qui est les choses célestes. Nkola zo ebisa biso. Okozala ka affectionner makambu o teza même langage. Il faut abandonner tout. Tant on joue pas à Yesu. Okate na tika nyos na pesa bomona na Yesu Masia.
et nzambe suko tanga pesio excellent connaissance sagesse et fongolio suko makamususu nkola changer ka vie donc nzambe azo changer vie oyo zaki nango ya kala tango tiki nyonso na ye apesio kasi to loba kite un cœur nouveau un esprit nouveau donc une vie nouvelle. Alléluia. Aujourd'hui vie mususu ya sika et na vie wana eko sala yo o nyonso ozala nango posa po mayele ekotondisama mpa na yo sagesse ekotondisama mpa na yo oyo ndoko bimaka na monoko na yo eza richesse bakolukaka yo autorité oyo etondisama epai na yo ntango mosusu yo oyeba ate biti no ezalaka nini omoni yo yakaka obondela peut-être ozali na problème moko okimi mpa na nzambe te nzambe alingi bongo te nzambe alingi te mpo oyo ozwi problème moko opusa mpene na ye oke oluki ye na luzizi la oke okoti jeune prier à 40 jours parce que oza na problème moko te biti na biso eza ke toperseveraka kino na suka topersevere kino na suka mpo tosala nini mpo tozala sauve mais na biti nini ya koemporte alléluia koemporte quoi koemporte un prix prix wana pour emporter yango faut obéir na nzambe faut zala honnête faut zala saint faut zala parfait ah yango nkolo oblige biso honnêteté yango nkolo zosenga na yo ozala moto abosolo parce que so za moto lokuta okosala nini oko emporter yango te parce que lokuta ozande na papa o ba benga le père des mensonges ekosimba te topusanaka epai ya papa na bit nazonga yebisa yo est-ce que oyebaka ke yo yaka te mpona koprier awa mpona koparle alanga mpona kolakisa bato ke yo oza moto obondela te me opriaka mpona éternité na yo bit na biso eza kaka ke mpo toemporte un prix epai ya yesu masiya nzambe oyo aza bolingo nzambe alingi na yo ozwa excellent connaissance alingi kaka yo comprendre ke soko ye na ye okozwa makambo tika nyonso tia mopanzi bayeba tika nyonso mpo na yesu masiya batemonaka grandeur ntango mosusu oyo otiki te mpo na nzambe ozomélange mais nkolo azoba tu serviras pas deux maîtres à la fois ntango mosusu kote te tika nyonso c'est-à-dire motema fo ezala pire tika nyonso mpo na yesu ekoma témoignage azalaka moto boye te akoma kosamba atika nyonso ezolinga koloba nini nkolo azoba tozala entièrement propre oza lokolo mona kati oza lokolo mo libanda te otiki nyonso te donc c'est-à-dire yo ozosense soki mopepeye ekobwaka ope na gauche oyo biso ozala bato ya droite ya force ya papa tika nyonso omona loboko ya nzambe okoma na biti na otika nyonso pesa bomoi na yo entièrement epai ya nkolo linga nzambe na motema na yo mobimba mobimba nzambe alingaka ndambu te nzambe aza moto bapesaka mobimba ye pa kotondisa molimo ayebisi yo zala mpe rempli alleluya makambo ya nzambe eza makambo ya ndambu te makambo ya komeka te eza makambo ya koya vraiment oye na biti moko epuis biti yango eza biso nyonso tozala biti kaka be moko me sikoyo tokokobaka ndenge nini tokoperseveraka vraiment soki tokozalaka rempli andoko perseveraka mongunya ayebi ke il faut présenter bino biloko ozenganga na miso ayebi ke faut atiela yo makambo oyo ezopesa yo posa sikoyo tika nyonso totala yo awana eza likambo beli tika nyonso mpona yesu masiya eza likambo moponami yango nzambe alobi moto akolingaka mokili oyo operdre vie na yo à quoi de tout gagner alléluia à quoi bon de tout gagner dans ce monde et de perdre ton âme nzambe alingi otika nyonso alobi bwaka nyonso makambo ya kala longola ngo
okomi makambo asika nzamba change identité. C'est-à-dire o elekaya ki nyos lelo no tozo baboye ozo tika yango. Ozo boss na bi tumbo za ki nango. Na ba problème ozaka na ba pensée négatif. Na ba kambo kute non lelo. Na ba problème mo monga ba combat moto mo dans les vides. Lelo ozo tika yango. Ozo identité asika. Parce que yo yebi bit na yo. Bit no faut atteindre yango. Mongunya limite yo atteindre objectif na yo. Bit na yo za bit nanga. Soki yo za kat na Christ. Bit nanga za bit ya maman Nasi. Za bit ya maman Marie-Jeanne. Bit nanga za bit na biso nyonso pona nini to partager un seul esprit. Nous avons un seul Dieu. Et a toujours formé nous tous le corps de Christ. Tous ba membres. Ce que bit na biso pesa bomoko. Yango esa da biso force to bonde la to sanga na aw. To sanga na te pour intérêt moko boy. Na ye ko azali na problème na biki nga na kimi. Likamoko ke frapper nga te nzamba lingi bongo te. Biso to ko persévérer ka na bit wa to atteindre ngo. Na kiti na 8 et même je regarde toutes choses comme une perte à cause de l'excellence de la connaissance de Jésus-Christ, mon Seigneur, pour lequel j'ai renoncé à tout et je les regarde comme de la boue afin de gagner Christ. Mon agneau sur ma belé, na mon union sur pamba, na mon union sur salité à cause de Christ. Na tikinyo so, na lekina 9, et d'être trouvé en lui, non avec ma justice, celle qui vient de la loi, non. Mais avec celle qui s'obtient par la foi en Christ, la justice qui vient de Dieu par la foi. Kosala ngona justice à mon kilité, kosala bo mototé, makamanza mbeza kala bo mototé. Soki ezali makamanza bo moto Yesu masiba ngwa kanga ite. Po azali na force mususu, alakisi ba démonstration kataka lito bazongisi yango. Quel miracle. Ayebisa pe devant Pilate que notre télé conge nanga ya royaume nanga. Ce que zelaki ya makamu oyo. Ata ba disciple na ba rotika te bokanga na facilité. Donc makamu nyoso Yesu azali koloba ezalaka ya molimo. Yango pa ebisa biso to za affectionner makamu molimo. Langage ya Nzambe ezalaka ke ndongo bondelaka wana. Yo na kata mokili ozo porter corps. Mais corps oyo ozo porter posa na mokili oyo. Et les jours trompette. Ego beta. Nzoto oyo esika nkola ko mona nyonso lokwa mabele ata nzoto oyo kitoko oyo mona yango lokwa mabele misolo ba bien na yo mona yango pamba mona lokwa mabele parce que outa mabele okozonga mabele yoka langage yango ezanini moto nyonso akokufaka mais moto nyonso akokufaka mais en réalité moto nyonso akokufaka pour la nini akokufaka misusu bakokundaka bango mais ata bakokundaka oteta trompette beti nzoto ko se transformer mabele kokweyaka donc outa na mabele okozonga mabele okufite ba enterrer yo na clin d'œil kaka nzoto se transformer mais mabele fwe kweya pour nzoto oyo nkola lobi mabele ekotikala au porter corps incorruptible. Naza wana te tozo kenenenge nzamba za komema mona nyoso pamba mona nyoso mabele yango wana talisio na ba bien na yo na bo mengo no tika pona nzela nzambe tika nyoso ndeko tika nyoso pona Yesu Masia nzamba kopesa obo moyi ya seko nzamba kopesa obo moyi oyo nano zwate na kiti awa na 10 afin de connaître Christ et la puissance de sa résurrection et la communion de ses souffrances en devenant conforme à lui dans sa mort pour parvenir. Si je puis à la résurrection d'entre les morts, ce n'est pas que j'ai déjà remporté les prix ou que j'ai déjà atteint la perfection, mais je cours pour tâcher de les saisir puisque moi aussi j'ai été saisi par Jésus-Christ. Ngana yo tosi mama na Yesu Masia. Ngana yo tozabato oyo tozoke na bit moko. Tokyo koloba na 13 frère, je ne pense pas l'avoir saisi mais j'ai fait une chose, oubliant ce qui est en arrière mais pourtant
et me portant vers ce qui est en avant. Donc il faut bosser na nyonso ya kala na yo, o mona o eza liboso, po o eza liboso za makamba kitoko. O nyonso sali, c'est bon. Gloire à Dieu. Yango na lobaka tango nyonso, soki nkola ba ya lelo. Zonga masima, o nyonso salaki. Yo na Nzambe. Soki nkola yelelo. Est-ce que oza penza sir? Eza likambo kozala sir. Eza likambo kozala vraiment na nkolo. Eza likambo kotika nyonso mokili. Eza likambo ya kolula te complexe te makama mokili oyo te. Mona na miswa molimo, mona na miswa bomoto, eza pamba, eza mabele. Nyonso que ça soit oli bende mbongo, tika ngotangula mabele. Kola bito mona ngopamba. Makamu nyonso akala etikala et comment les passer. To comment la makambo asika zololenga mosusu na kiti na 14 je cours vers les bouts pour remporter les prix de la vocation céleste. Alléluia. Ozokima vers la boue. Alléluia. Vers les bouts, pardon. Je cours vers les bouts pour remporter les prix de la vocation céleste dédiée en Jésus-Christ. Omoni bit na yo. Bit na onde yango yo. Aujourd'hui, on va emporter, alléluia, les prix de la vocation céleste. Parce que yo so zo bon de la noka kapon a problème. Te le lo bika na yo, mais di kamba motu yezandi makama likolo. Pour le lo to salo miracle, un miracle le ki lo be rozasuna pour sa miracle. Te yakaka ko bon de la o persévérer qui nos missions ensemble kokisama pour tozo kende na vers la fin. Siko yozo eba bit na yote ozo bondela kaka ndenge okobondela ka bien te. Oh bit na ezake yo kota bokonza likolo éternité ozo préparer pension na yo. Ezo senga na opesa motema na Yesu. Ezo senga na ovumo ya pa ya papa ndenge sengeli. Ezo senga na ya entièrement ko ya ndambu te. Parce que vous allez surpris. Makamba likolo eza makamba molimo. So nazo bake to zala affectionner makamba likolo, c'est-à-dire nazo ngalo bake to zala affectionner makambo ya Nzambe, makambo eza spirituel. Tango za trop physique, c'est-à-dire ekoleka nango. Ekokoma kama bele, mais komona importance ya ona so koloba. Boyebi l'histoire ya riche na pauvre. Zamba pambola bino toza wana te soki omoni bomengo soki omoni kitoko na yo omoni makama mokili oyo nkola lobi lekisa yango mona yango pamba bénéfice mona yango pamba pesa Yesu bomoi na yo au nom de Jésus-Christ. Yoka na 16 seulement au point où nous sommes parvenus marchons d'un même pas biso nyos na otayi kolobango ndenge toza futo tambola. Même pas. Parce que tous ont la même but. Soyez tous mes imitateurs. Frères, et portez les regards sur ceux qui marchent selon les modèles que vous avez à nous. Toko tambola selon le modèle. Tous les imitateurs à Christ, tous les imitateurs à Christ, tous tambola, tous les modèles et encore. Un modèle. Yesu Masia, azala modèle pour na biso. Biso photo tambola tanke ba imitateur lo lenge Yesu azoninga po to sala nini to koma na bit soki to tambola ka bongo te to ko tambola na bomoto to ko koma kate to ko sala be fort ya ko bondela to ko koma kate parce que nkola za posa makamba bomoto te na 18 car il en est plusieurs qui marchent en ennemi de la croix de Christ. Je vous en ai souvent parlé et j'en parle maintenant encore en plaira. Et ce n'est pas parce que tambola lo lenge ya ennemi sans le savoir. Parce que bazan a excellente connaissance cité, bazan a ignorance. Et tamboli na faut examiner. Faut ça ka bilan. Au tali on faut examiner si tu es un enfant de Dieu, il y a un esprit où ça contrôle mon bimba. Au salut par rapport à vie spirituelle. Au vendi penza na kati ya chambre, pour ça makamba secret. Au mani ko sala ba exercice, au mani ko se examinaka vie na spirituelle na papa. Est-ce que ozo sala ngo penza? Est-ce que ozo comprendre penser à Christ? Est-ce que ozo sala volonté en kolo?
Mwana nzambe komona mokolo nyonso ndenge moko te. Mokolo mosusu ke komela yo trop tard. Po yozana okanti mwana nzambe la kombo te, mwana nzambe nde ya misala. Na 19, leur fin sera la perdition. Ils ont pour Dieu leur ventre. Batozo mona bazo tambola kaka na lolenge ya nzoto, na lolenge ya kwa ennemi. Kola bisuka na bango eza bobungi la perdition, eza pona bazana pona nini pona misolo. Bazana pona posa makambo pamba pamba. Na kombo na Yesu Masia. Toza na biso na tamo susute. Toza na biso na tamo susute asa mokili oyo foyeba ke obondela kanzambe na tina. Obondela kanzambe te lokola soki nani te. Yoza Eli. Yoza na bit na yo. Yango moni wako obondela kanzambe po nini? Po perseveraka okoma na bit. E bit wana ne yango ekosala ke au vivre vie éternelle. Soko komi yango te, c'est-à-dire yo persevera kite. A yo soko yaka koluka Yesu Masia. Pona makambo kaka mokili o. Te, makambo mokili o etali biso te. Biso to ko même pas ko penser on passe le lendemain appartient à Dieu. Biso to zo mona lelo nkola lobi, lelo na biso. Faut tout ça mon l'élection comment passer. Tozo ta sur makambo lobi. Olala ki ola muki okomi tsiko tozo ke vers minuit. Nzamba sali au faveur. Nzamba za malamu. Liloba folia kango ekolisa yo. Oza chrétien kakate ya monoko. Oza chrétien au faut mettre en pratique. Ozo saela ma commandement ko ozo senga. Ozo saela volonté à Yesu Masia. Ozo comprendre penser en Nzambe pe langage en Nzambe. Ah na bondela kana bit. Et bit nangazanin, bit nangai na courir vers le but pour emporter les prix de la vocation céleste. Voilà nzamba pambola yo. Yo kasikoyo. Nani ko ebisa yo ndongo zawana. Et sengi na yo otondisa maka na vie de prière. Moto asambelaka. Aza moto oyo vie na ye eza bien sécurisé. Eza bien protégé. Na ebisho ko kolala awa. Na moto assemble la te, na moto a misala mabe. Akoki ko ya, abandi ko envoûté yo, abandi ko sala makambo ko sala. Akokuta ka moto azalaka na échec parce que moto, parce que kolomo kili oyo kababo monye pa inaye, azo batela yo, azo protéger yo. Donc ekoko yo na butu, ekoko yo tango nyoso pona tango moko yo kana bisa nzoto, bobo sanaka, nzoto elembaka, elalaka. Tango elale comme siko makamba molimo. Oh makamba molimo wana siko esika force spirituel na yo eyebanaka. Bazo ya ko mekayo la mungina tomba nyati yo chrétien ndenge nini. Chrétien aza chrétien to motaye pe na yo lali azo meka bazo kuta na moto azo ameka azo kokate oza ko tonsa na moto ya Nzambe. Nzambe azo batelaka yo. Raison pour laquelle to bondelaka, to pelisaka moto tondisa makatikati na biso, moto tondisa mapona nini po ekosalaka o persévérer, o tondisa na puissance, mongunya ta meki yo ndenge nini akokweisaka yo te po katikati na yo oza rempli na puissance ya Saint-Esprit. Po ennemi pas na puissance. Mais na lobaki lobi tozaka kana momoko o ezake nkola pesa biso pouvoir likolo na nyoso. Alors faut pelisaka moto, faut pelisaka puissance wana, faut tonisa mafuta Nzambe toke ko bondela koloba Nzambe alola papa na eko comprendre que bit na ngai ezali fona emporter. Hallelujah. Bit no ezake fo okota bokonza likolo soko zo bondela et que zo bondela no kaka pona pamba otika na yo. Mais ozo bondela pona ko persévérer comme na suka. Ozo bondela parce que esenga na yo o apporter les prix de la vocation céleste. Prix wana yango ke sala ke yo vraiment vandi bokonza likolo okoti yango. Enlèvement ya na butu et ya na moi et ya le ekuti yo. Pour nous pesa bo moni na Yesu Masia ke ndoko pambola Nzambe lo banzambe merci nkolo o salinga grâce na komi na moment oyo na tambolaki
nazalaki partout mais nkolo nazwi mpe makasi ya kozala connecté ya koyoka yo ya koyoka parole na nzambe alola. Merci Jéhovah Jireh. Banda kopambola nzambe, banda ko remercier Père éternel, banda ko remercier grandeur na ye, banda ko kumisa na makombo na nyonso. Loba nzambe etumbeza makasi soki ngai na telamite, soki ngai na vandi kaka boye papa na kokokaka te. Yango nazo telema pona ko bondelaka, pona ko pelisaka moto, nazo bondela parce que nazala rempli nengo sengi na biso papa, tozala rempli na Saint-Esprit. Ozo tondisa ma molimo na nzambe na kombo na Yesu Masiya. Ozo pambola ka nzambe, ozo ba Seigneur nzela oyo eza molai. Hallelujah. Soko simbi ngai te nzambe, na kosuka wapi? Oza na posa ya nzambe, oza na posa nkolo simba yo, oza na posa ete lisungi ya nzambe za pena bo moina yo pour atteindre biti na yo, pour atteindre objectif. Hallelujah. Yo senga Yesu Masiya bo moina yo. Bandoko ba nzambe zala nkolo lisungi na ngai, nzambe zala makasi na ngai. Au nom de Jésus-Christ, au nom de Yehosho Mashia papa, sunga ngai, pesa nga force, pesa ngai buanya, pesa nga excellent connaissance, na kambama, na tambusama selon ma instruction. Ozo bele la nzambe, ozo lele pa ya papa, ozo lele pa ya mokonzi, ozo ba nzambe, na ngamoko na kokokate, bondela, kota na chambre, banda ko invoquer papa, banda ko bondela nzambe, ozo ba nzambe simba ngai, na persévérer, na koma na bit, alléluia, bit na yo kokisama, alléluia, bit na yo kokisama na koma na Yesu Masiya, o persévérer, tala, c'est lui qui persévéra, yende moto ya kokoma na bit, parce que vous allez sauver, bit wana, eza même bit, ngana yo eza ete tokota bokunza likolo le royaume des cieux yango nde bit na biso ba chrétien to bondela kana tina po to ba ko persévérer bokunza likolo okokota yango kaka boete soki yozo persévérer te yango atika ete otondisa na moto molimo mo santo otondisa ma puissance à Saint-Esprit bela nzambe bela moto nzambe bela onction nkolo ma fute sopanela yo ozo prier ozo ba nzambe nazo belela yo na tang o papa nazala combler la puissance no papa na tondisama na onction na yo onction d'huile et tondisama katikati ya bomona yo molimo mo santo ozala rempli nango senga plénitude ya Saint-Esprit ozo senga force ozo senga tondisama na buania na sagesse belela nzambe na kombo na Yesu Masiya ozo belela papa mokonzi na likolo na se nzambo akangolaka nzambo apesaka makasi nzambo atondisaka puissance na katikati na biso atondisa yango nzambo asopela mafuta. Alléluia. Moto epela, minde pela seko pela. Ozala rempli na action. Ozala rempli na mafuta nzambe. Moto nzambe etondi sama katikati na ozo bondela nzambe. Ozo ba nzambe. Soki yote nzambe. Mosungi na ngezayo papa. Guide na ngezayo. Protection na ngezayo. Oh le protecteur, c'est le Seigneur Jésus-Christ. Yenda tondisa yo. Tondisa ma puissance nzambe. Mafuta nzambe. Alléluia. Tant moto zo pela katikati bo moina yo. Ta la vie na yo. Alléluia. Moto na moto. Vina yo kozala na terre mosusu. C'est-à-dire ozo pelisa moto. Ozo pelisa mafuta na bo moina yo. E sopana. Oza chandelier. Ezo singa moto. Alléluia. Mafuta epela. Moto epela bo moina yo. Nzamba tondisa yo. Plénitude de Saint-Esprit. Et ko fongola yo. Ozo sagesse moko. Excellente sagesse. Nkola bi excellente connaissance. Ndege sala yo. O comprend dimension ni nzamba zo mema yo. O matana dimension. Ozo bonde la nzambe mokeli ya nikolo na si. Ozo bonde la nzamba différence. Nzamba différence yo. A changer yo. Okoma na makasi mosusu. Nzamba guide yo. Okoma na force mosusu. Oza la remplir. Alléluia. Oza la remplir plénitude. Ya Saint-Esprit. Katikati na bo moina yo. Au nom de Jésus-Christ. Nzamba kokamwa. Yoka. Pour la biso. Totika nyoso. Toye pa na ye. Alléluia. To kababa mon fait pa na ye. Bon ya tondi sa biso na excellent connaissance. Il ne ko senga excellent connaissance. Le banzambe tondi sanga na connaissance. Connaissance abo motote. Connaissance ya nkolo spirituel. Sagesse bwana. Ya mondeza moko ya motuya. Soki motaza sagete aza essentiel. Akina nino bondelaka. Kende ko senga sagesse, kende ko senga connaissance spirituelle. Nzamba tondi sa yo na mayele spirituel.
au nom de Jésus-Christ. Ozoba nzamba lola, tondisanga papa, na connaissance spirituelle, tondisanga nzamba lola, na excellent connaissance nzambe, nazana posa lisungi yawe, nazana posa nazala mayele, nazala boanya, nazala sage nzambe, panza mutu na nzambe na sagesse, na fongwama, na komodela, ya koyeba makambo, ya komona mosika, mayele tondisama, sopa mayele katikati na, senga sagesse nzambe, tondisama sagesse nzambe, oh, senga nzambe, tala Salomo, ya yebaki, asengi nzambe sagesse, parce que sagesse, le commencement, ya nyoso, sagesse, et que ça la yoko banga nkolo, sagesse, et que mema on a chemin nkolo, sagesse, et que kocho bokonza likolo, sagesse spirituelle na zoba, et que ça la cause à la grande, na komona yusmasia, et que éleve yo, na sagesse on zamba pesio, oko différencier ka bisika nyo soko zalaka, et sika nyo soko tsama korona yo, différence faisala, parce que moto nzambe zo pila kakati na yo, parce que ma yela nzambe zo tonso makati na yo, ozo tambola, na kobanga nyoso te, mozo tambola, na limemia, parce que okobanga ni na sa mokilo, parce que yoza homme sage, homme sage, aza moto, aza spiritualité na etondi sama, aza ko fuluka mayele, aza moto azo mona mosika, aza moto azo comprendre makam na dimension mususu, tendi sama mayele nzambe, tondi sama na sagesse encore, ozo senga sagesse nzambe na vie na yo, ozo senga mayele, tala tango yango, tango to sengaka, kolo e moko autoriser biso abito senga, jusqu'à présent dans nos sengité. Anazo na yebisa oki non, soko sengi sagesse nzambe, e ko fongolo makambo ebele, parce que kolo mo zo biso to tika nyoso. To ye paine, to mona wa bomengo na biso, to mona o ezaki lokwa ba bénéfice, to mona lokwa ezaki ba intérêt moko boye, pamba, to mona lokwa mabele, ka babo mono na Yesu Masia, Nzambe na première position, pon na Yesu Masia, izo senga na yo tika nyoso, kende ko yebi Nzambe, papa na pousse mpe na yo, na moni nyoso pamba, na moni beauté pamba, na moni misolo pamba, na moni mituka pamba, na moni ba bien mokili o pamba Yesu Masia. Pona Nzambe na tiki nyoso na pusa nkolo tika ete otondisa ngai na excellent connaissance otondisa ngai na bwana kendo ko senga pa Nzambe wana Nzambe akabaka mayele akumso mayele mususu ezanga bato mususu otali penza bo yoki mawa pona nini batsaye bandage ezo singa rideau pasuka mutu oyo ba blokaye envoûtement ba bwakele akokaka vraiment komona mosikate aza motoyo alobaka pamba aza moto azanga secret azanga na discrétion te pona nini mayele zate oh moto aza sage aza moto atondisami na komona makambo na dimension mususu yango zo senga yango tango zo senga pa ya papa nkolo pa koyeba kokokisela yo parce que oyo ko senga yango kozwa nkolo lobi amona te moto senga lipa azwa mai osengi lipa kozwa lipa osengi mai kozwa mai senga pa ya papa aza disponible alobi na yo mema ba fardeau na yo hallelujah kendo kotika pa Nzambe kendo ko senga nini Nzambe asalela yo au nom de Jésus-Christ otondisama na isengo na bomoi na yo kendo kolele pa ya papa ye moto aza capable ya ko changer vie na yo hallelujah alongola ba pensée na yo ezaki négatif monongo pamba eleka makambo nyoso akala etika ale passé lelo na lingi ete o mona makambo asika kende liboso aller en avant mona makambo minene liboso na yo makambo zaki nango bitumbe tikali lelo nyoso zo kunde zo tikala o zaki nango comme barrière pensée ezo tikala et comme ba les passé et comme ba les passé mona en avant tika ete Nzamba tondi sona ma yele mususu o mona Nzamba fongola yo encore faire progresser vie na yo o za la moto yo o mona ka lo lenge mususu makambo yo zo mona lelo tala izana bato o ba mona ngote faut sepelaka parce que Yesu asanga yo parce que yo ozo comprendre bit na yo parce que yo ozo comprendre langage ya Yesu Masia parce que yo ozo comprendre Christ et sengo na yo eli et sengo na yo parce que ozo comprendre tant nous tozana ngo et sengo na parce que nous en ozo ko achitaka le temps parce que les jours sont mauvais et sengo na parce que ozo toujours prêt alléluia yango wana Nzambe na Nzambe ngola lobi réjouissez-vous toujours dans le Seigneur avec la crainte de l'Éternel tant oza sage ndoko koksa makambo na kende kolele pa Nzambe yoka lisungi na yo ko ute pa moto mususu te na se amokili o moto mokili ba osunga o lelo lobi ya kochola yo o senga lelo sengi lobi kuno ko kutana po azali moto mokili mais Nzambe aza mwana moto te pa kosa yo Nzambe moto aza capable ya kobongola bomoi na yo na tango ya lengi kino ko talisa likambo nezo déranger o kino ko talisa problème no ezanini
Oh, le faut tika la prière à l'élo. Qui n'est pas déposé par ensemble. Le bas, il y a un ko tika likambo, et tika comment les passer. Ah, comme ça, bitumano les passer. C'est-à-dire, progresser, qui n'est en avant. Qui n'est pas ensemble. Nkolo, tala choc nazaki nango. Tala passe na witi na nkolo. Mais lelo na boutua lelo. Yawe ko kota nga kaka mini. Makamu nyos. À l'instant même, et qu'on les passer. Na progrès na kene di boso kene ko tike pa nzambe o eza problème na yo kene ko tike pa nzambe likambo ezo tungisa yo to yake pa ya papa po to za bato ba problème muto akolo bakaza na likambo te aza orgueilleux c'est le Satan qui est en lui eza nzambe te parce que so to zo poussa pa nzambe parce que biso to za bato ba problème yango to yaka pa nzambe alongola biso ba problème nkola sa a décharger biso poussana kene ko tika likambo pa nzambe kene ko loba Yesu Masia likambo na ngai yango na lingete nkolo lelo koma le passé na lingi lelo nyonso etikala nyonso esama kitala soko liaka soko lataka soko tambolaka soko salakani na lelo na minute et comme il est passé changer page aller en avant makamwa siki banda offert comme bon nzamba faire voir yo ba dimension makamusu c'est-à-dire au progresser au kende en avant mona makama minene komona makama mike te mama mokili oyo mona makambo za likolo zala affectionner beaucoup plus dans des choses spirituelles et puis okozalaka élevé moto amona makama molimo aza moto alongaka mokili oyo il faut tonda molimo polonga mokili oyo il faut tonda esprit et ya nkola zoba soyez remplis en esprit. Alléluia. Parce que yo tango za rempli na molimo nana ko sakana na yo nana ko sakana libota na yo nana ko sakana ba na yo oh nkola lobi kaka yo. Alléluia. Na nzela na yo même ba bête même ba troupeau stérile ko za kati parce que yo tondi sama molimo yango tondi sama lisusu mafuta kaka ozobela kama mafuta nzambe tono websa nzambe alola papa yawo naza ko persévérer na sa mokilo mais fona tondi sama fona pika parce que mokili oyo nazo ebisa yo mota ko persévérer jusqu'à la fin nzamba yebi pourquoi ba jusqu'à la fin pour moto nyonso ta ko kokaka ba ya ye le zeli ba ye wana ne ba to faut persévérer na ndila prière na ndila ko ya ko supplier kan kolo avec la soumission na ndila ko lelaka na ndila ko veyaka na komo na Yesu Masia connaissance nzambe ko tabo moina connaissance nzambe toni sama katikati na yo oyeba ko banga nzambe oza na crainte éternelle oyeba ko tambola ndenge nzambe azoloba tala kola zoba ko ba kosena na bango makam ba loba n'importe quoi mais ba kutona yango te tant juste abelela pa nzambe. Alléluia. Mabe yaka nango mabe yaka. Alléluia. Mabe ko ya ontam nyonso parce que za le juste mais ko banga te nzamba za na yo pasi nini likamu nini ko ozwa yo emema yo na bobungi yo za mwana nzambe yo za eli okolela na nini oza eloko te yo kolela oza eloko moko te yo kobanga mokanda même ya Psaume. Alléluia. Mokanda Psaume 34 20 le malheur atteint souvent le juste mais l'Éternel en délivre. Likamu moko te ko tika yo wana tika likamu lelo comme aller passer ba lobela yo mabe ba kosela yo makambo ba tia na prison lelo zo comme aller passer ozo comme moto asika ozo comme moto asika ozo benga mo santo ko zo changer identité. Alléluia. Comme moi na nzambe au nom de Jésus-Christ oza moto na nzambe oza moto yo molimo na nkole vandi katikati na yo zala moto zo mona mosika zala moto zala élevé zala moto puissance nzambe la tayo zala moto nganga zala moto oyo pambola au nom de Jésus-Christ na kombo na Yesu Masia ozo ba nzambe papa c'est na zala juste liboso na yo la justice de l'Éternel et ça a été bon na yo on a mis yo na lingi na yo kako poussa un peu na avocat mona siko za devant Yesu Masia qui est notre avocat mokanda 1 Jean 2 yeso bisa biso ke Yesu Masia za avocat na biso. Alléluia. Poussana kende siko ko yebisa ensemble lola kolo na za juste devant papa yawe tala o benemi ba telemini tala siko benemi ba temi tambo tala sika o ba koselanga makam tala déposer plainte non pas avocat na ninga ko yebisa na mito zo déposer plainte ozana moto ko kenesika musute biso et tumbezaka molimo to no ofunda na bo moto te ofunda pa ya nani kende pa ya papa kende ko talisa ye ya wona za juste liboso no Seigneur tale tumba o na yebi motuna makolo te nzambe tala bitumba oyo olali ola muki moto muso ayelo bitumba olali ola muki moto muso ayeko lugo ba problème olali ola muki moto ayeko koso makambo olali ola muki ozokutana na nene mais oza innocent
yango na yeko yebisa yo eza na avocat moko autre ko déposer makambo na biso autre ko funda makambo na biso otali le bota na yo ba pombe zo marchaka te tango nyonso kufa ane obwe te kende pa ya nzambe avocat papa yo lobi ete soka ngala ndimeli na bixem na libota na nga Seigneur bongo makambo oyo landa nga papa na za juste ya wolobi ke ba kosi na biso makambo mi ba kuta biso alikambo te na telami ya nzambe moyenge beli papa yonde avocat nanga banda ko déposer plainte ne pas nzambe banda ko lela likambo ne pas nkolo pesa si je ne pas nzambe nzamba yo kayo nzamba exaucer yo plainte na yo mto yebi likambo na yo nazoloba ke lelo il faut koma le passé donc tika ngo lelo et si ezo koma le passé tika ngo pa nzambe porter plainte ba ngunya na yo porter bango plainte pa nzambe déposer alléluia avocat no yazali azaka juste alobi boyoko alléluia liteni za tentative tant le juste crie alléluia tant ozo crier tant ozo bondela tant ozo telisa nzambe likambo nkolo azako yoka yo ko kanta te nzamba bosano nzamba yebi yo aza juste, alléluia. Quand le juste crie, l'éternel, alléluia. Nzambe kango la biso likambo. Talaba no Seigneur. Tala moko na moko. Likamoni ne kangi bango. Likamoni ne telemene bango nzambe alola. Soko pesi solution te. Soko yanolite. Nani mosusu papa. Moto mosu azate. To kimela ke pa na yo. Bondela kendo ko porter plainte. Tika likamno pa nzambe. Yebisa nzambe. Avocat kota likamnanga. Yawe kota likamnanga. Na déposer yango. Déposer pa nzambe. Tala moto moko ta ko changer likamna yo. Soki za Yesu Masia te. Nkola zo ba kimela na Yesu Masia. Alléluia. Yenda za nzela. Yenda za porte. Yenda ko pesa bomoy. Na likambo ezo tungisa yo. Nkola nda ko pesa ngo bomoy. Nkola sa solution ya ko résoudre soko ye pa ina motema mobimba soko tiki na motema no mobimba ko ya ndambu te zala clair na nzambe fongola motema na yo tala makambo ngo siplie nzambe insister ate umeli ato bondela ka ndenge nini ato lela ndenge nini nazo na biso insister supplier nzambe nkola zo ngato supplier avec la soumission tala lo lengo zo bondela atala titidi no zanango nzamba mona yo nzamba yo kaka mawa ayebika na yo ozana problème à tribunal ozana problème nini bafunda yo wapi makamu nini zo lekolo na bomona yo likamu nini zo tungisa yo o eza impossible pa nzambe tala et pas Yesu Masia. Tout est impossible. Tout est possible à Jésus. Alléluia. Oh, c'est impossible. Et pas ensemble comme possible. Oh, non, c'est impossible. Et pas une autonomie sur bateau. Et pas ensemble comme possible. Pour ça, il n'y a pas ensemble. Il y a ensemble. Comme ça, makambo oh, ensemble possible. Tala nkolo sikama yena ngesukaki. Tala mokile sikwa lobaki. Mokile lobiki na suki. Mokile lobe silipo na yo. Nzambe yo kabiso papa. Yo kabiso ba na Seigneur. Exaucez moko na moko papa. Na tiki peuple no entre tes mains papa. Yawo yanola kanzambe. Yanola ba no Seigneur. Yanola Seigneur parce que les bottes no Seigneur. Ceux qui kanga mezaline. Ceux qui ba blocage c'est le Seigneur je vais gier. Ba ko ko bondi la tinzambe yango fongola papa. Kangola moko na moko Seigneur. Et siko baza ko kokate. Et siko baza ko lemba. Et siko loudé kangi ba mon Seigneur. Ça la quelque chose nzambe. Yawo délivrer ba mona comme Yesu Masia. Na pouvoir perception nzambe. Oyebi na biso nzambe toko kangola. Toko lamusa nzambe alola Seigneur. Tika ete makambo ya moko na moko et la muka Seigneur. Tika ete makambo moko na moko esila. Makambo moko na moko beba. Nzambo la musa on a comme Yesu Masia. Makambo ezai ko marcher te na comme Yesu Masia. To déposer pas ino Seigneur. Tala lingomba nzambe. Tala peuple na yo. Oh, la marche avec alliance Seigneur. Ce qu'on salite nzambe, ba ko sala makasite nzambe alola Seigneur. Mosu na biso za Seigneur. Na kati ya moki oh Seigneur, to yebi te nkolo o pesi biso puissance, o pesi biso pouvoir, mais nkolo yo yeba osunga biso Seigneur. O yebi biso Seigneur, to tika calme. To za silence et puis to croire nzambe si olongisa biso. To za plus que vainqueur. Tozalaka mikilate, kasi tozalaka mitu. Na komo na Yesu Masia, ozebisa nzambe, Yahweh, tika eto sunganga na libota nanga. Tika ete nzambe, obimisanga vainqueur na situation o papa. Yahweh na témoigner. Na loba komba Yesu, na loba misala Yesu, na bomoi nanga. Papa na témoigner yo, na témoigner grandeur na yo. Au nom de Jésus-Christ. Yahweh nzamba lola, yoka. Okoko yebisa nzambe, papa tozo bondela awa. Na bit, ya ko emporter un prix, papa. Un prix céleste. Seigneur, je vais chier. Pour, nan koma na bit nangai. Ezo senga kakayo. Yangonga na zalo ko salati. Tika eto kambangai. Tika eto kumbanga, papa.
tika eto batela nga nzambe na nyonso tokomela nga nzambe alola yokanga mawa au nom de Jésus-Christ na nyonso Seigneur asia mokili o zala na ngai yawe batela ngai komisa nga na esika papa na persévérer na komo na Yesu Masia au nom de Jésus au nom de Yoroshua Mashia nzambe wasalaka nzambe wakangolaka mobatela likolo na se haleluya batela nga Seigneur batela nga mipepe nyonso kotema pe na bana na nzambe kati na libota kati na misala nyonso Seigneur au nom de Jésus-Christ na kombo na Yesu Masia tondimi ete nkolo osili ko batela tondimi ete nkolo osili ko yanola tondimi ete nkolo osili ko exaucer moko na moko kende kotika butu ne pa nzambe loba nzambe na kotika butu na ngai pe ya libota na ngai pa na yo Seigneur mobateleza yo Seigneur kolala haleluya eza malamu kasi kolamuka eza malamu koleka nzambe ebele ba kolala mais ceux qui basent en protection nzambe te lomi na tongo ba changer bango identité mais nzambe ni na la na Yesu Masia na lamuka na yo nzambe kati na libota ya moko na moko ya bana nzambe ya wezala protecteur na bango Seigneur batela bango la na bona kimia ba butu malamu ba pongi malamu kati na Yesu Seigneur pepesa kimia au nom de Jésus-Christ ne to bondeli to lobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Nzambe apambola moko na moko. Zamba apambola libota nyonso zaki connecté. Ndeko nyonso zaki connecté. Na bolingo nzambe. Tozo bondela tozo koba. Biso tozo sala ka mosala ya papa. O nkolo abaki la persévérance. Oh, la persévérance. Et ça devoir monene. Et c'est-à-dire le loko ko la pe boye kidiba. Et ça mokolo yango. Yango tika ete nzamba pambola. Moko na moko to kutani moko ya lobi na ngolo ya nzambe babutu malamu bapongi malamu na Yesu Masia nzamba bomba bino kitoko au nom de Jésus-Christ to kutani lobi na kombo na Yesu Masia amen et bye bye.